pesi bino botondi mingi komona bino ete toyangani awa pona lisikulu ya Bokundi Ebembe. Pona yango na minute moke tozali bongo kobanda tope kolanda discours yango oyo esilaki kobongisama. Kobatela kimia na biso kozala malamu mingi, kotia likebe kozala lisusu malamu mingi, po ete tosimba ntina ya lisikulu. Totombeli bino boei malamu. Koyana biso awa zalaki pona kolanda lisikulu ya Bokundi Ebembe ya ndeko Achaiso Marie azali isusu te longola biso. Lisikulu ezali kosalema ezali te pona mowei kasi ezali nde pona biso oyo totikali. Tina pone yango ba Biblia na biso tomemaki tope tozali yango na telefone ekoleka malamu wana lisikulu ezali kosalema tosalela yango. Lisusu soki papier bic ezali tokoki kozwa ba note pona kosimba bongo lisikulu oyo malamu. Tobatela kimia ekoleka lisusu malamu na esika oyo. Kasi lisikulu yango ngai te nde na kosala yango. Pone yango totiki esika epai ndeko Sasa Timote yenda kosala lisikulu yango. Ndenge toyoki yango pona lisikulu tolobela nano makambo etali mowei biographie na ye. Kombo na ye ezali Mama Marie Achaiso Kombe. Sinon ndenge ba miseni ko benga ye Mambanda. Tanga na tuna di signification nkoloba soki mama boti mwana mobali wana aboti liboso mwana mwasi. Ezali na sense mabete. Na bokoko mwana mwasi wana komimbanda na ye. Yango ba ekole salama ki bongo pa ndeko Maria Achaiso yango ba komai ko benga ye Mambanda. Allo ibyanga miyango to ebengeli yango Palenganaki même la kati na lisanga. Alors, Mama Maria Achaiso abotamaki na juin 1942. Date ya mariage ne parce que azali mwasi ya libala atako mobali ya kufa kala. Mariage ezaki bongo na 1955. Balamaki epai ya papa Lomaliza Charles. Malgende na lobi ya kufa kasi babotaki bana mwambe moka kufa batikala Sambo. Azaki témoin de Jéhovah, vous êtes baptisé. Date ya baptême na yez ezalaki na août 1997. Donc ça fait 25 ans na kati na 50 ans que musala eloko. Atiki pe Bangkoko ne bazaki 25, mina ibakufa donc o bazana bongo bazali 21. Tukumi bali na moko. Bongo azaki pe na bakokololo. Bakokololo bazali 11, bazali vivant jusqu'à présent. De Aïko Koufa le 4 janvier 2022. On a malade au Toyebi, on a comme qui mingi. On a yéla qui brusquement, sali AVC. Ceux qui kaka mbongo somba kaliwa, de maman a profité. Bana basala ki nyonso, pote akokobika. Kite. Ina bimaki na hôpital, azongi na ndako bambelandeli lisusu. Tikino na bokoko. Mama za ko zinda be ko zinda kino na liwa nzoka nde esingela ikaka pema po nyoka mingi soki ozalaki wana tanga zako nyoka mandenga zako kanga mutu akoli boye atayo koloba te ifali ya pema tungisa mipenza azaki penza nikaka penza tanga zako penza mama oyo ayebana kina bizali ya malamu Mama Achaiso isanga mo babebi yango même na kati na libota baza kubenga mo yangisi azako linga désordre te bandeko bakabona eza ineza kindengwana même na kati lisanga bunzambe
azalaki na problème na bato te okoyoka te ke mama Marie aswani na ndeko te jamais ti kino liwana okoyoka mama Marie te azwani problème na ndeko moko azalaki mopala ngai misi ya sango malamu alingaki mingi musala kosakula ti kino na vieillesse na ye kuta aza kolinga mingi kosakula na bapionnier atako ye azalaki pionnier te mbala mosusu meme bangonga aza kopesa bangonga ya bapionnier na kati na lisanga azalaki mpe mokambi monene alingi asalaka te bana bato bapesaka ye naza kokabaka tala bizali ya malamu oyo emonisi eke vraiment amisalelaki nkombo ya malamu ntango azalaki na mabele ndenge kaka mosakoli chapitre 7 verset 1 elobaka nkombo ya malamu eleki mafuta na motuya lelo boye okokopakola soki ba produit nini ya solo kitoko ti oza koleka wa mais soki ozali mal réputé moto moko akotala yo te mama azalaki bongo te yango wana ebongaki malamu tosala lisolo ya bokundi ebembe lisolo nga azokolobela bitene misato tene liboso elobi biblia epesi pardon tozalaka na mposa ya libondisi ntango ndeko to moninga akufi ya mibale biblia epesi elikia mpona bakufi na suka ya misato matomba oyo tokoki kozwa ndenge toyawa na ebele soki tolobili oyo liboso ezala likambo mpasi ndenge libota oyo mpe bandeko tozala mpasi mpo te molingami to ndeko akufaki aza na biso lisusu elongo te eza kotungisa mpenza eza likambo ebandi kala na ntango kala bandeko mingi mpe batungisamaki soki tolobili par exemple Abraham na ebandeli chapitre 23 verset 2 omona Abraham ntango Sara akufaki alelaki mpenza makasi yangola ye lisusu Jacob toyebi lisolo na ye lokola ayokaki sango epai na bana ete mwana na ye alingaki mingi asasi ye na banyama zamba tala mpasi azalaki nango na motema soki otangi na ebandeli chapitre 7 verset 34 kino 35 okomona ete ata libondisi obaki ete tikino na kokota na se ya nkunda nakobondisama te mpo na mwana na ngai donc emonisi ke mpasi oyo eyelaka moto soki akufi ndenge toza komona libota bandeko bana oyo atiki bazali na mpasi makasi yaya kuta mokolo azali awa te maya koma azali te mpo na sante azali na Afrique du Sud mpasi oyo aza nango kuna abanza tolandeki ntango aza kolobela libota mokolo wana alors yango ezosenga ete libota oyo ebondisa makambo sakili kobondisa bango Abraham abondisamaki tout comme Jacob ata Yesu kutu abondisaki Marie na Malata ntango bakufelaki ndeko na bango Lazare esengelaki babondisama mpenza Jésus pasalaki mosala wana soki tozwi mokanda ya Biblia na Jean chapitre 11 verset 23 kino 26 pe 33 kino 35 tokotanga yango mokanda ya Yohane chapitre 11 Yohane chapitre 11 verset 23 kino 26 natangi yango na mokoye Yesu alobaki na ye ete ndeko na yo ya mobali akosekwa Maria alobaki na ye ete nayebi ete akosekwa na lisekwa na mokolo ya suka Yesu alobaki na ye ete ngai nazali lisekwa mpe bomoi moto oyo azali kondimela ngai ata soki akufi akozonga na bomoi mpe moto nyonso oyo azali na bomoi mpe azali kondimela ngai akokufa mokolo moko te ondimi yango soki tokende na verset 33 kino 35 na yango Yesu ntango amonaki ye azali kolela mpe bayuda oyo bayaki na ye elongo bazali kolela atungisamaki makasi na elimu mpe abulanganaki mpe alobaki ete bolalisi ye wapi alobaki na ye ete nkolo yaka komona Yesu alelaki abimisaki mpiso donc mpona komonisa ete likambo liwa ata kutu balobi ke ata kutu epesemeli mobeko ke bolelaka te soki bakufi nani akokondima likamisi ya lengwa ekoki kosalema te bana mosusu bakanisaki batatula Yehova balelaka te abanza bandeko bamoni ndenge bandeko baleli mamatya iso kino sikawa bazali kokoba kolela ye
sokande Yehova monisaka boboto mpe mawa ye mpe lisusu yango wana pesaki elaka ya kobondisa na ndenge nini yango tindi tolekana Etienne ya mibale lobete Biblia epesi elikia mpona bomoi ya bakufa lokola azali tata ya bosembo tata ya bolingo mpe na nguya alors tango akelaki mutu na ibandili atalikanisizaki na motema Jehova te ete asalaka to akela bato mpo te baya kokufa te eloko ebendaki liwa ezali kozanga botosi ya bankoko na biso ya liboso soki tozwi Biblia susu na mokanda ya ebandeli na chapitre 2 verset 7 tokutanga verset 15 kino 17 ebandeli chapitre 2 alobaki verset 7 liboso pe Yehova Nzambe asalaki moto na putulu ya mabele pe apemaki kati na zolo na ye mpe mabomoi pe moto akomaki molimo na bomoi na 15 kino 17 pe Yehova Nzambe akamataki moto mpe atiaki ye na ilanga ya Edene mpona kolona yango mpe kobatela yango lisusu Yehova Nzambe apesaki moto etinda oyo nzete nyonso na ilanga okokolia yango na ndenge olingi kasi nzete ya koyeba malamu mpe mabe osengeli kolia yango te po mokolo oyo okolia yango okokufa solo atako bainterprétation ekoma mingi mpona verse oyo nzokande ezali bolingo malamu esalaki Yehova bongo mpona koprevoir epai na moto toyebi ete mibeko ebatelaka moto soki oza kobatela mibeko ekama ekoyela yo te donc soki Jehova atiaki mibeko wana ezalaki na ntina mingi mpona kopreserve bomoi na bango kasi batosaki ye te bake kotosa na bango monguna oyo aye kokosa bango yango wana moni Yehova asilikaki toyebi ete ndenge kaka Esaïe chapitre 55 verset 10 pe 11 elobaka liloba oyo ebimi na monoko ya Yehova ezongaka mpamba te kozanga ete ekokisa likambo yango wana bamilobelaki soki botosi te bokokufa yango wana mpe bakufaki moya kosala otema ezalaki te kasi suka yango ayebisaki bango bo outa na mabele okozonga na mabele yango wana ntango tozali kokufa tozongaka nde na mabele tokendeke epai te soki moto oyo akufi akesu na lole toyebike kuna bisengo na bisengo akende su na lole kosani wana eza susu punition monike bainterprétation eza koya mingi mpona likambo yango ezali mawa akufaki mpo liwa ezali kozanga bomoi Adamu azalaki epai te avant que Jehova akela ye donc azalaki te liboso ntango akufi azali lisusu te ndenge wana mutu soki akufi akei ngambo wana eye epai na biso nyonso mpona nini me soki omoni mutu aza na sali te mankwanza na mankwanza yeye nde akobota mwana azali propre banze koko salima te yango wana ye lokola azalaki mutu ya masumu abebi liwa epalanganaki na kati na mokili mpe lisumu yango wana ememaki kufa epai na bato nyonso ndenge mokanda ya Baloma chapitre 5 verset 12 elobaka yango kasi lokola azali tata mawa apesi elikia oyo ekokokisama mpenza ndenge mokapo ya Emonise chapitre 21 verset 4 elobaka akolongola liwa bampasi nzala koganga ekozala susu te nyonso ekozonga mpenza malamu alors yango wana Biblia emonisi polele esika mutu akendeke ntango akufi akendeke ne epai te atako diable moni mayele mabe tango alobaki epai na Adam epai na Eve okokufa solo te sikoyo mutu akomi kokufa abongoli mayele mabe abimisili te ya molimo oyo ekufaka te molimo ekufaka te presque mangomba presque nyonso na mokili bayebike ntango mutu akufa eloko moko ebimaka na kati ya nzoto yango babengaka molimo kasi Biblia ezokokweyisa likanisi wana na mokanda ya Ézéchiel chapitre 18 verset 4 et verset 20 4 tala milimu nyonso ezali ya ngai molimo ya tata ndenge moko mpe molimo ya mwana ezali ya ngai molimo oyo esali lisumu yango nde ekokufa verset 20 molimo oyo esali lisumu yango nde ekokufa mwana akomema ngambo te mpona libunga ya tata pe tata akomema ngambo te mpona libunga ya mwana moyengebene na moyengebene ekozala moto na ye moko pe mabe ya moto mabe ekozala moto na ye moko esi tomonaka eloko moko
ebimi akende koyiba biloko batu toki kosala kindumba pe bongo na bongo eza mutu ye moko akende kosala mobunga wana donc moto azali molimo na Biblia iloba molimo limboli ekelamu ya bongo donc ataba nyama azali milimo mais mikapo oyo eza kosala mobulu epai na batu likolo ya kozanga boyebi komizinisa na boyebi ya Biblia ezali toloba par exemple na mukanda ya Nzembo 146 verset 4 Nzembo 146 verset 4 elimo na ye ekobima akozonga na mabele na mokolo yango makanisi na ye ekufi elimo soko si Biblia ya makanza place balobeli kaka molimo monelo ke pesi mbulu na ba Biblia mususu na ba traduction mususu yango wana bakoyeba kokesinisa te nini wana elimu na molimo zoka nde elimu ezali nguya ya bomoi so to pesi ndakisa na machine eza kosala na courant wana ezali kola nguya ya bomoi otango olongoli courant machine ya kosala susu te soko zongi te pe kufi ndengo wana pe elimu yango wana nde ebimaka na nzota mutu na bo moto te po yango wana mateya palengani ke akendeke na lola kino bakanisi ki bamususu tu bakumboki na lola kola Elia eski akendeki na lola kola kozanga kososola Biblia Yesu apesaki ndimola penza na likambwana Jean chapitre 3 verset 13 na lisolo na ye na Nikodem na butu baza kosolola na verset 13 alobi polele te moto moko te amatana likolo kaka ngai mwana mutu na kozonga kona bongo Elia eske Yesu akutaki na mabele wana kufa kala tala likamweza komonisa mayele mabe ya Satan le diable alingi toujours komonisa ete soki mutu akufi azali kaka na bumo mais eta ya bakufi Biblia monisi yango penza polele na Musafiri chapitre 9 verset 5 yango tokotanga pe verset 10 Musafiri chapitre 5 natangi verset Musafiri chapitre 9 natangi verset 5 so bato ya bomoi bayebi ete bakokufa kasi bakufi bayebi ata eloko moko te bazali mpe na lifuti te mpo babosani makambo oyo ekokaki kosala ete bakanisa bango na 10 nyonso oyo loboko na Yesu mpona kosala sala yango na makasi na yo mpenza mpo mosala ezali te mwango te boyebi te bwanya mpe te na nkunda esika ozali kokende Yohane chapitre 5 verset 5 verset 25, 28 et 29 na 25 natangi ya solo solo mpenza nalobi na bino te ngonga ezali koya pe ezali sikoyo wana bakufi bakoyoka mongongo ya mwana na Nzambe pe ba oyo batie likebi bakozala na bomoi na 28 et 29 bokamwa te mpona yango pamba te ngonga ezali koya wana ba oyo nyonso bazali kati na malita bakoyoka mongongo na ye pe bakobima oyo basalaki makambo ya malamu bakobima mpona lisekwa ya bomoi baoyo bazalaki kosala makambo ya mabe mpona lisekwa ya kosambisa omoni bakouta wapi kaka na malita ndenge kaka Yesu akende kosekisa Lazare na lilita na ye ndenge pe bakufi nyonso bakosekwa bakouta kaka na malita donc Biblia alobaka bobele solo kasi mokili na komemama na makanisi ya Satan eza komema mobele lokuta mpona tini tali bawe alors lisekwa ezali solo ntango lisekwa ekosalema monisami polele te na ntango wana makambo mosusu ebandi boyangeli ya Yesu na kati na mabele yango wana lisekwa ezali na lolenge mibale mpo bawe bakosekwa liboso ezali bawe bakoyangela na ye Biblia amonisaka mutuya na bango na kati na makomami bakoyangela na Yesu pourquoi siège ya bokonzi lokolo eza na likolo yango na bango bakosekwa mpona kende ofanda na Jésus na likolo
yangwane bullying saka makanisi batei tangu bazotanga na Jean 14 ngana ke ko bongisila bino sika na kozala bino pe kozala ale ali biso nyos zoka ndeza libongo te Biblia ko kozala na bongola te ezali mpona baweba koyangela elongo na Jésus lokola Yehova abongisaki bokonzi pasi bokonzi nde mutu ebongisaka mboka kotala nano soki mokonzi aza koyangela eza malamu bongo baministre oyo aplace bango nyonso moko na moko aza kopokisa ministère na ye lolenge malamu esi mboka ekobonga te yango na Jehova abongisi mpe bokonzi oyo akosala paradiso na mabele ekobongisa makambo nyonso esili nango yango wana ata bato nyonso même mosali ya mabe na Luc chapitre 23 verset 43 soki totangi yango lisusu Luc chapitre 23 verset 43 tangi yango boye mpe ye alobaki na ye te ya solo nazali koyebisa yo lelo okozala na ngai na paradiso okapo epesi lisusu mobulu kolaba te mpona nini babiblia bayebi koklase virgule te epai oyo esengelaki kozala yesu aza kolobela futur awa alobi na yo lelo tokozala nous serons avec toi dans le paradis oyo yesu nde mutu akozala roi ye nde mutu akoyangela leo ntango akoyangela atako bokonzi siège nango eza na likolo me ye nde akoyangela uta na likolo mpe na mabele yango wana alakaki ye okozala ngai na yo na paradiso yango wana omoni ntango tozali awa ezali ntango ya komisalela nkombo ya malamu boyokani na yo na Nzambe ezali ndenge nini boyokani na yo na bato ezali ndenge nini omoni yango wana ntango toza koyanda esika ya ebembe lisosi na biso ezali kosala ndenge toza boye Matthieu chapitre 27 verset 11 toza lokola bato mibale batiami liboso na biso oyo mosusu mutu ya mobulu diable aza kotinda bato kaka na mobulu ya mabe me pa izo boye Yehova aza kobondela mwana na ngai ezala na bwanya ngai nazwa eyano ya kozongisa na mutu oyo azali kotumula ngai nani wana aza kotumula ye kaka ndoki wana satani mpona misala na mabe ya lokuta kokosa bato mpe kotinda bato ya mobulu po bakata boyokani elongo na zopa bazanga na bango momi yango wana moni ntango toza na yango ezali ntango mpenza ya kosala keba ya komibombela nkombo ya malamu na batradition mosusu elobi réputation liboso ya Jehova mpe liboso ya bato ezali malamu moni yango wana mama Chaisu atako akufi na ye atiki mpenza réputation ya malamu na kati na lisanga ezala na kati na libota na ye ezala esika oyo afandaki yango wana lokola mwa témoignage moke okutuna ndeko moko azali ngwende to pionnier na kati na lisanga na biso oyo balinga kosakola mingi koleka kutuna basakoli mosusu ndeko Enoki Muteba ndeko Enoki Muteba azali pionnier na kati na lisanga na biso me nini otindaki yo ote okoma pionnier? Oui, merci. Eloko etindaki ngai lelo nazala mobongisi nzela ya sanza na sanza ezali pe kopiko oyo koko Chaisu azalaki na yango na sens ke ntango azalaki na bomoi mbala mingi azalaki kosakola mingi na mama Bijimina oyo lelo mpe azali na se ya mabele alors babandaki kokende batrajet ya milai mpenza alors komona mpiko wana yango nde na bandaki komitala mingi komituna ete ngai elenge mpona nini nasengeli te komekola mpiko lokola okoko Chaisu azalaki na yango yango mpe lelo esalisaki ngai nazala oyo nazali lelo na ebongiseli ya Nzambe atondi mingi bon souvenir oza nango ezali kaka yango wana non souvenir mosusu ya koko Chaisu oyo nazali na yango ezali ete azalaki mpenza nde ezali ya kokaba mingi na sens ke soki tozali na mosala ya kosakola toye kotala ye to mpe soki toye kotala ye atako azalaki mpenza mobange mais azalaki kosala nyonso okomona ayamba bino malamu okomona asombe bino mwa secret mpe azoforce kopesa bino mwa eloko bozonga na yango okomona ata oboyi mais azoinsiste en tout cas ezali yango nde eza ezali oyo bande kosepesanga mingi epai ya koko Chaisu totondi yo mingi dekeno soki tolobi ke tobengaka bato baya kotemoye mpona makambo ya mama Chaisu tokozanga nango ezali ebele ntango naza koloba ezali mpona
kumisa mutu te na banza lisanga mo bayebi yango. Une maman exemplaire kati na lisanga tikino akufina. Tolandi lisusu matomba oyo tokoki kozwa ndenge toyeyi awa. Na banza toyoki matomba yango. Moko na moko sikoyo azali lisusu laza ko raisonner. Ndenge nini yepe lisusu akobongisa bomoi na ye. Tozotala bomoi ezali mokuse. E matomba mususu soki toyoki discours yo malamu malamu. Bana mususu ekotinda wepe opeze. Mwandu kuto diable bimisa na mabele mpona etindi etali bakufi. Banza kutinda wepe otuna mituna ipane batatu na yo baba limbole yo malamu malamu ikambo yango na bulayi. Awa ezali lisolo ezali yango. Yango wana lisukulu na biso isukinde awa. Kawa to kobondela liboso bongo sima toyoka loyembo 151 tobondeli Yehova tata na biso na makolo tata na bolingo tata na mawa ya solo bolingo na pe mawa na yo e mona naki mutababoti na biso liboso babebisaki boyoka na biso boyoka ina na yo na bango e bendi libiso mindondo na kati na mokili mobimba tala mokili ndenge ekomi bato nyonso bazali na bilelo aza kolela pasi ya motindo wana longola oyo tala likambo enyokolaka biso koleka oyo bankoko na biso balekelaki biso liwa yango wana tozali na mpasi ya mawa ezala libota oyo atiki tata Yehova bondisa bana yo ozali mobondisi monene bana bazali mampasi ya kobungisa mama po babungisa tata bayebi kutu elongi ya tata te babungisi lisusu mama tikali ba orphelin de père et de mère tiela bango likebi tata po te obondisa bango po yo ozali mobondisi monene me esengo na biso ezali ete yo ntango olaki okokisaka kaka tondimi te biseko ekosali yango wana totikali na eliki awa na mitema na biso ete soki eye na ntango oyo tokomona mama azaliso na kati na biseko sikoyo tika tokoba kolendisa mitema na biso tika tokoba kopesa biso elimu na mpo te ntango nyonso tokangama topikama na kati na lisangana ekosanga ete tozonga nsima po te tomona bolamu nyonso oyo olakili biso makambo esili nanu te lobi tokokende na cimetière mpona kotika nzoto mowei tolikia ete makambo nyonso ekoleka na lolenge ya malamu libondelo tata tondimi ete okokokisela biso yango na nkombo mwana Jésus Kristo azali nkolo mpe mobikisi na biso amen. Amabosa nakabalinga te ata oyo bakufa oyo baza na motema na ye Nzambe akosekwisa nasima bomoi ya solo solo paradiso ya seko akufi tokokobenga okosekwisa bango voilà discours na biso esili banza likambo totikali nango ezali lobi tokokende kobimisa nzoto ya mwe nzoto ya mama Jaisu
na kliniki kinoise. Alors nzoto ya moye kulisema na ba 12 heures. Soki bimi na 12 heures, anzi tukolekisa mwa ntango moke wana. Peut-être après une heure de temps, si va te donner cimetière ya Mingati. Donc babengi yango Kimberley, eza toujours le cas côté wana. Atondi bino. Afani na barabara kwa wana tikiti na kuna ya kote azukita akikulala ya nakozala Ajaisu Marie, nina ya musala, ata tokomona yo boye te tozokende okunda yo, ndeko na biso etiki biso na pasi. Me pasi na biso ezangi elikia te. Moni ndenge tofandi boye batako, eza bapendi permanente, oyo tozalaki kosala elongo na Ajaisu, azalaki komiyenga kondima mosala ya kosakola, azalaki muyambi ya bapaya, azalaki mokabi, Ajaisu azalaki koboya motu te. Na mabaku nyonso tozalaki kokutana na ye, ayebisaki biliki na ye ya kovanda na mabele oyo ekobongwa na paradis. Nzoka nde mokolo moko abelaki awo na ndako na lupango, toyaki kotala ye. Olie asinkiete na yabeteli biso basolo ebele ndenge atambulaki na tata na Kisangani, ndenge ayaki awa na ndenge ayaki koyamba solo. Elendisaki biso makasi. Donc azalaki mpenza kolinga ete azala kati na biso bapionnier po tozalaki kolendisa. Preuve ane ke mokolo mosusu pasi etungisaki ye ake bayaki komema ye epai ya frère Christophe. Ntango toyokaki tolandi tokei kuna amoni biso toyambani na esengo, toyambani tosololi kaka biliki moko wana ya kovanda na mabele oyo ekobongwa na paradis. Ayebisi mwasi ya frère Christophe pesa bamokasokoba mpe bapesaki tala mokabi wana aza epai na ye te, me amonisi kaka ezali ya mokaba. Ayaki komonisa te bolongola ngai awa, ngai nazonga na ngai na lupango na ngai kuna chala timba ayaka kotala ngai tolendisa. Me pasi na biso ezalika ya ntango mokosi eliki ezali na mokanda ya Jean chapitre 5 verset 28 pe 29 ete Ajaisu akoyoka mongongo mpe esimbi mpenza kondima na biso lokola lisembo ezali tokoyamba na lisusu na Ajaisu. Ezali boye te bandeko na ngai. Nakoloba awa toza na kati ya libota ngai nene mwana mama Ana oyo akufi mama na biso nyonso ndenge tovandi mwana suka ya bamama ye ndenge mpe asukisi libumu na ndenge mpe asukisi moto asuka
awa toza kaka nanu kokokisa bamakambo mpo lobi makambo nyonso tu eleka na kimia bato balia bamela makambo nyonso ezala na kimia tokende mpe kotika mama na libulu na kimia Un souvenir. naza na basouvenir ebele mama aboti yo oyo abokoli yo mama abokoli biso mama oyo azalaki mama mpenza moto abokoli biso nyonso alembaka te akoyoka kaka mwana na ye aza kuna ye wana mwana aza na maladi ye wana asimi nzelake mwana kuna ayaki ye wana okuta ye ata obimi okuta ye kaka aza wana azozila nini mama ozonga te ata kutu bandeko na ye nyonso tu asungi bango na bamaladi titititititititi mama soko nga nazalaka te awa nazalaka na étranger soko mama yaya na ye azalaki na hôpital soko nabengi toza na mama na bino ya mbiti kozala mama na bino ya mbinza ya mama koloba mama zonga te nakozonga te mama Christophe zonga nanu nakozonga te nakofanda oyo yaya azila yaya na ye abima malheureusement mpe yaya na ye akufaki atikaki biso na maboko ya mama donc mama oyo azali mama na biso nyonso ye nde mpenza aza na likambo eteka koyeba susu te maloba ezangi nga mais epai akei nayebiki ake epai ya malamu mpona motema na ye ezalaki malamu azalaki na elle avait un bon cœur na ndenge ya malamu nakanisi place na ye mpe eza ya malamu que son âme repose en paix. topesi nzambe merci Oui. o makambo nyonso ye asala topesi merci kote bakei biso mpe tokende moto akotika aza te eza mpasi mpo baza isu te oyo akei mama leki ya mama oyo ya biso mwana suka ya libumu omoni ngai oyo mama mobimba boye ye mpe amemanga le yaya na ya boti natikala na souvenir yango foto anaka nango le amemi mpona bakei nde biso toke nakumisi nzambe mpo eloko akoloba eza te nakumisika nzambe na nyonso akei nzela yakei nde biso nyonso soname reposa Avato Banda, je me présente d'abord. Ngai kombo na ngai Isaac Dipo wana Kosango. Isaac Dipo wana Kosango azali mwana ya tata mwasi Angwawe Alifi Ariet. Angwawe Alifi Ariet azali ndeko ya capitaine Lomaliza Charles mobali ya mama Achaiso Marie o toza kolela ye lelo pe tolingi tokende kokunda ye. Alors, et là, on a coupé ça comme témoignage quant à ce qui concerne Maman Achaiso Marie. Maman Achaiso Marie azali Mama Oyo a kolisi biso na bomwana. Lorsque libala ya papa na mama et panzani biso zalana no bana mike. Ngana zalaka je crois ndenge mama bando betela biso lisolo na zalaka à peu près na ba 2 ans et demi. Lekyo yazaki simanangai à peine 3 mois. Alors, l'air papa capitaine Lomaliza Charles, mobali ya mama Achaiso Marie, ayoki sangwana, alobi na mama yaka na bana nyoso epai na ngai. Alors c'est à cette occasion-là, tolongwi na village, mama memi biso epai ya ndeko na ye, capitaine Lomaliza Charles. To vivre na kati ya ville ya Kisangani na Imochop. Juste les années après l'indépendance. Bandako bamindele batikaka na tango wana yango nde biso to vivre na kati ya bandako wana. Alors tokoli esika moko na Imochopo na bana ya nani ya mama Achaiso Marie na biso bana ya tata mwasi
to vivre esika moko. Le to vivre esika moko, biso tokomi kobenga mama achaiso, mama na biso. Et puis mamo ya boti biso, biso nyoso na bana anoko tokomo benga ye tata mwasi. Donc tokolaki ndenge wana na bolingo, na bondeko sans problème. Et je prends Raph, venez à mes côtés. Raph yoyo, moi na mama achaiso Marie. Na ba Raph na biso na bandeko mosusu tokolaki esika moko pour montrer l'unité. Donc maman Achaiso Marie c'est notre maman. Hein, azalaki maman ya bolingo, azalaki maman ya sangisaki bato. Lelo atiki biso vraiment eza pasi mingi na mitema. Tokoloba kaka ndenge ba français balobaka que son âme repose en paix. Toza nango na pasi na mitema. Mais toza mokani ya Nzambe. Vraiment tosengi Nzambe atia ye na esika ya kimia ti tokomona na lisusu na ntango ya résurrection. Nakanisi moke onga na oyi koloba mpona mama Achaiso Marie yango wana. Soki Rafe mpe oza na ndenge ya kokomplete mwa ndambo okoki kokomplete ndenge na oti koloba parce que tokoli biso nyonso esika moko, tozolala esika moko, tozolamuka esika moko. Bato bamona biso te lelo ke tozalaka toyika kokutana ndenge wana. Non, biso nyonso tozalaki bana ya capitaine Lomaliza Charles, mobali ya mama Achaiso Marie. Capitaine Lomaliza Charles azali noko na ngai, c'est-à-dire ndeko ya mama na ngai. Na tango wana capitaine Lomaliza Charles aza na force papa mutu akokwanyo wapi oki kaka mwana ya capitaine ndeko ya capitaine. Na tango wana kaka mnangonga momuke balongoli yo na kasho toki bakangaki yo wapi mama na ngai. Mama Angwawe Ariette balebele abandaki pe kozwa ba problème na ba police bi ba gendarme ya tango wana le bakoka kaka ndeko ya capitaine na ngonga moko muke mbala moko ba libéré. Alors tolongwe na Imochok juste avant la rébellion ya Mulele aux années 64 noko bamitaki bango na Lukando vers Bamanyema kuna. Amoni ke no lokola tokomi na tango ya bitumba boye soki na banya batakunya café semeki ndeko na ngai ya mwasi awa a pleine ville ya Imochopo bakoya ko déranger ye nde noko aye kozuela mama ndako ya Onele na 17e avenue Chop. C'est là alors nde tokolaki biso nyonso tito ekokoma mikolo totangi baklasse consort. Alors ni teteke mawa oyo ekomelaki noko ndeta mosusu biso na bino tomonani awa te parce que tozalaki na avenir moko riche tokaki kokende bapoto tokaki kokende bawapi kaka ndenge ozoyoka bagénéral barenyaki awa lokola bagénéral Bangala général Mobutu bango na banoko batangi esika moko na Lulwabu. Ozomona basali école d'officier na bango esika moko na Lulwabu. Alors lokola ba général Bangala ba yeko renye banani babobozo bino boza koyoka soki noko akufaka te, c'est-à-dire yepa okai kozala na même era nde biso lelo yo vi na biso okai kosuka awa te nde pe toza na même niveau ke bana ya bato wana oyo bino boyebi na basala. Je crois que ndambo nazaki nango ya kotémoigner mpona mama Marie Achaiso yango wana azali mwasi ya capitaine Lomaliza Charles. Capitaine Lomaliza Charles noko na ngai mama Achaiso yene mutu akolisi biso na bomwana tozalaki biso esika moko na subisi ndenge wana oyo esika tokolaki tozalaki biso nyonso mikuse kutu bato bazotala bozala mikuse yoyo Raphaël ngai Isaac Ebi merci na subisi ndenge wana. Merci. Nagongo baksanenge grand frère anga Isaac alobi Master. Ndenge yadaga Isaac alobi c'est vrai. Papa nanga Lomaliza Charles qui commandait à Basoda, c'est un capitaine bien a joué la formation belé. Tellement azalaki mokonzi azotinda ye bamission banini na ndenge azwaki tama wana je crois azalaki na âge je sais pas si 3 ans
ndenge ya mibali mike natika mpenza komona papa na ngai te nde nazabu namonaki na bafoto namonaka bafoto mama oyo ya ngai lelo tozokolibabe linda bokoli biso na bango bana ya ndeko na ye na biso tozalaki esika moko fandi esika moko makambo nyonso esika moko mama oyo ya ngai asali nyonso mpo na biso atambola na biso wapi bana mike mpo na koluka mobali na ye oyo batindi ye tel bo ake kuna ake azali azongi bo akende boye asillonne toutes les provinces ya République démocratique amoni ye te baye koyebisa ye mama koluka su mobali na yo te asi akufa nde mama lelo apemi ntango bayebisa ye mobali nde akufi apemi alongoli sikoyo makanisi wana asali nyonso mpona biso aye kozwa biso na Kisangani toye na Kinshasa azobokola biso alembaki biso te bilamba kosombela biso kolambela biso Dieu merci ake kopemba apemba ya boboto ye nde atikalaki na ndenge babotami ye mwana suka bayana ye nyonso bazalaki liboso basi bakenda soki afandi nde tofandaka na yawa afandi na ndako akolela bisama ya miso totuni mama ozolela nini bayana ye azolela bayana ye bakufa nyonso oyo asuka oyo atikelaki elembo mama ya Isaac ntango aye Kinshasa nde mwa epesaki mwa courage wana amoni ndeko ye moko mobali na ye amoni figure bo bango nyonso bilongi ndenge moko nde aye kozwa mwa ntango ye mpe akufi mama ya Isaac akufi nde epesi ye bapotapota donc akofanda na ndako aleli akofanda na bandeko nyonso batikale ye nde atikalaki tala ndenge tofandi na libota baoyo babotamaki liboso o bango nyonso mwana mama kunutu mwana mama ne biso nyonso toza na ndako biso nyonso tofandi baye kokabula mawa na mama bayebaki mama ndenge azalaki mama ya boboto mama ya sungi meme na quartier awa bayebeli na komba mama mbanda ntango banda ozwa mapa na ye na ntongo abimi aye afandi na kwen wana azoteka mapa mama mbanda batu tala ebele mama makasi ezalaki sute biso topekisaki mama koteka su mapa te nzoto za bien te moto azolamboka 4 yake soma zikita ye wa soma zikita ezali azoteka madesu baya na ye oyo bapesaki ye tolabe yango mpona bango oyo grâce na ye nde tozwi comme azalaki mwasi ya mokonzi baye kopesa biso mabele kaka ya pamba asali effort lelo atikeli biso nano biso soki lelo ngai nakufi bokotikala bato eza ya bino bosala effort bosilisa yango ezalaki mabele kaka ya pamba biso lelo toza kokontinue ti lelo tolembi te lelo akei osala azokende avakata motema awa ya mikolo oyo tosisa fin ya année 2021 azoloba azali kokende ndika ayebaki botikela ayemi na bana bandeko na bino bokabwana te boza makila moko yango omoni boye bango bayekolela mama oyo baza na ndako baza libaki bayekolela na quartier afandi na quartier alekisa ebembe te ebembe kufi awa fo akende ebembe kufi akende mama oyo tozolela mama ya ngai atia isomari mama mbanda bapisaki kombo wana eyebani na cité mobile ata soki nadoka mama mbanda yaka tokende nalakisa yo yango wana lelo oyo tolalaki lobi tolamuki lelo oyo toza kose prépare mpo tokende na mort tokolobimisa nzoto na ye tosala mwa recueillement moke mpe tokolotika ye akopema il a fait beaucoup pour nous a souffri mingi de avril mai asali crise AVC ti lelo tosali nyonso tosalaki nini oyo tosalaki te kosoigne bamassage ezoya tozoluka bandenge na ndenge basoigne yango wana nakotika na maboko ya nzambe ayeba kozwa molimo na ye biso bana na bana nde totika ye sikoyo ndongo omoni ya biso bana na bana tokabwama te bakonseil na bango nde bapesaki biso bandeko na yo ndeko na kotika ndeko na yo te biso mpe tokotikela bongo tokozala ini tokosungana esika moko kotokolisa mpe boya biso lobi nyonso baza bapesa biso conseil atula
mois d'avril, mois de décembre, donc il grand frère, moko ya tata mwasi. Oh, grand frère, il faut yenda landi. L'offre dipo, l'offre. Yenda landi. Donc on a le 28, il faut le 17, l'espace est à combien? Le 4 janvier, tu peux faire du maman. Tu dirais que tu es évité. Le bébé aux anaïs, le bébé aux gaïtos, le prochain tour. Nzambe abatila biso abatila bana bayanda ye oyo bilongizaka ndenge moko bana ya na ye bana baleki na ye bana bamaleki na ye toza biso nyonso bamosusu mpe bakomi te baza mosika mpona koya boye koapeshe mpenza mais liwa eza liwa mingi ya kolongiza te mama biso te akende mpe mana bobutu nzambe ya maboya ya salaki na mokili bolamu na ye asalaki na kosukisa boye raf bayaya nyonso baza awa te bakanisi symbole ya libota ya Lomaliza na ser na ye alifi Ariet Angwawe na Ngoi. Mama Lofo aza wapi? Uyaba. Bon, omoni bilongi misato omoni yango awa. Ba bocho baboti biso. C'est-à-dire côté ya bon mama. Babotamaki bato mine, mais bon batikalaki na bomoi bazalaki bato misato. Na kati ya bato misato wana nde yango omoni awa Mama Lofo. Mwana ya Bokota Gaspard. Ye azalaki lokola yaya ya libota wana. Awa omoni Raphaël mwana ya Lomaliza, capitaine Lomaliza Charles. Donc mwana ya mibale na libongo na bango. Awa oye komona ngai Isaac Dipo wana kosango mwana ya ser na bango Angwawe Alifi Ariet. Donc tozali awa bana ya ba représentant ya ba nyonso misato wana. Bokota Gaspard, Lokangu Lomaliza Charles, ngai Angwawe Alifi Ariet. Je crois que tout ceci est là. Bano balandi biso na sima. Bango pe bazala ini, bazala soudé. Ti liwa ekokabola biso nyonso. Tout ceci est là. CPC Mikondo, passez déjà. Kebao. Paroisse CPC Mikondo, passez déjà. Sera suivi le diacre et l'église locale, c'est toi qui dois là.
Vous avez été avec la famille depuis l'annonce de la nouvelle jusqu'à ce moment. Nous voulons vous dire merci. Nous voulons dire aussi que notre cérémonie ne commence pas maintenant, ne commence pas aujourd'hui. C'est depuis hier. Nous sommes en train en fait de parachever le programme qui a commencé depuis hier, qui a expliqué, qui a donné la biographie de Maman Marie, ses convictions. D'ailleurs, les choses telles que nous les faisons en fonction également de ces convictions, nous voulons les respecter strictement. Cependant, aujourd'hui, il y a 3 facteurs qui ne concourent pas avec nous, ne sont pas favorables avec nous. Nous avons le climat, nous avons la distance, parce que le cimetière Kimberley, c'est loin. Nous avons aussi le temps, parce que maintenant là, il a décroché 13 heures. Donc ces 3 facteurs combinés nous amènent à faire des choses de manière le plus simple possible. Alors à présent, ce que nous allons faire, c'est, pour ceux qui le souhaitent, de passer, se recueillir. Et après ces moments de recueillement que nous souhaitons, bref, nous voulons le faire dans l'ordre. Nous allons alors lever les corps pour les cimetières, là où nous allons accompagner la maman dans sa dernière semaine. Et donc, encore une fois, nous voulons vous dire merci. Pour mettre fin, en fait, pour clôturer mon mot, nous voulons en même temps saisir l'occasion pour appeler le grand frère, le responsable de la famille, de venir dire les derniers mots, les mots de la famille pour remercier l'ensemble des personnes qui ont participé à ces concours, à ce soutien, mais aussi s'il y a un programme particulier en rapport avec la famille, que ce soit dit ici avant qu'on puisse terminer avec le recueillement et dire les derniers mots. Au nom de toute la famille réunie, c'est-à-dire les enfants, les cocos et les cocolos, réunis en cette circonstance. En premier lieu, nous rendons gloire à Dieu et ensuite, je voudrais remercier toute l'assistance qui a été avec nous pendant toute la période qui a suivi la mort de maman Marie jusqu'à ce jour, en ce moment-ci où nous voudrons faire la levée du corps. Donc je voudrais vous remercier de tout cœur pour votre assistance morale, matérielle et financière. Je voudrais rappeler en ce moment le parcours de maman Marie Achaiso Kombe. Elle a eu un parcours de combattant. Elle n'a pas connu de répit, n'a pas connu de repos. Depuis que je l'ai connue, jusqu'à sa mort, elle a longtemps souffert seule, sans que personne n'en sût rien, parce qu'il n'avait pas changé son mode d'existence. Elle était toujours souriante, entourée de ses cocos, entourée de ses enfants. Elle ne voulait pas donner l'occasion à un des enfants d'aller loin d'elle. Donc elle a été de tous les combats. Elle a combattu le vrai combat. Elle a gagné. Et voilà, elle se retire. C'est comme disent les latinistes, vae victis. C'est-à-dire que je suis venu, j'ai combattu le bon combat et maintenant je me retire. C'est à ce titre-là que nous lui rendons un vibrant hommage. Elle est morte le 4 janvier. Ça vous dit quelque chose? Le 4 janvier, c'est la journée des martyrs. À 16h, 17h, que la maman a rendu l'âme. La journée des martyrs, sa vie était une vie de martyr. Elle a élevé tous les enfants. Elle nous a élevés tous. Et voilà qu'elle est partie. Avec gloire.
Parce que ce qu'elle a laissé derrière elle, c'est impressionnant. Qui l'eût cru qu'elle pouvait arriver à ce niveau-là? Personne. Il a eu 9 enfants. Maintenant, on dit une page est tournée. Adios, chérie d'Aluna. Une page est tournée. Maintenant, elle nous a laissé cet héritage-là. Je ne voudrais pas rappeler la vie de nos mamans, comment elles étaient toutes unies autour d'un idéal commun. C'était des braves dames. C'était des braves dames. Maintenant, elles sont toutes parties. Elle est la dernière à quitter cette terre des hommes. Elle a laissé un héritage impressionnant. Je me rappelle lorsque sa soeur, sa grande soeur, maman, ma mère biologique, trépassait lorsqu'elle était en train de passer de l'autre côté. J'étais avec ma Marie, elle était à côté de moi. Moi, je conduisais la voiture, elle pleurait. Elle traduisait, elle exprimait à haute voix ce que moi je ressentais à l'intérieur de moi. Je voulais pleurer, mais comme j'étais l'homme, je me saisissais et maman était là en train d'exprimer ma peine, mes douleurs. Elle dit, c'est ça que je me rappelle. Je voulais lui dire, écoutez, nous sommes là, mais enfin, ce n'était pas le moment. Et comme on a dit, sa conviction était, elle croit en Dieu. Et vous savez, nous croyons aussi en la symétrie des relations. Batoyo bazakana vie, bakufaka. Ope bakufa bazana vie. C'est une sorte, une autre vie. Et tous les croyants croient que la mort est une passerelle. On part, on cesse un mode de vie, on va dans un autre mode de vie. Donc la mort, ce n'est pas la mort. Les morts ne sont pas morts. Ils sont dans la case, ils sont dans la demeure. Ils sont dans l'eau qui coule, ils sont dans l'eau qui dort. C'est-à-dire, tosepeli ndenge tokotika ye na lokumu na limemia yango wana na sengi nayebisi na bato banso oyo bakoasiste biso ke babus eza misato oyo balingi okende na cimetière mpona koakompagne corps ya mama 3 bus ezali awa soko tokei tokende ti na cimetière ya Kimberley eza mosika. Tango tokozonga bain de consolation ezana na ndako epai ya mama. Bazwi makasi ya koya baya bazela ti na suka. Yango wana maloba na pesi bino na kombo ya libota mobimba na kombo ya bana bakoko bandeko banso. Yango liloba na pesi bino mpona kotombela bino opesa bino merci. Tombele bino nzela elamu tokende mpe tozonga tokutana biso banso na cité epai mama Mbanda, mama Christophe, mama ya Petit azalaki ovanda. Bon, napesi bino merci mingi boboto. Merci. Nous avons écouté là, ça c'était le mot de la famille, le remerciement de la famille par rapport au programme qui doit être fait par la suite. Bien sûr que hier, nous avons bien expliqué, en fait, il y avait un programme qui avait expliqué ses convictions par rapport à sa vie, par rapport à la mort et tout ça. C'est ça, ces convictions-là que nous y tenons réellement. Alors pour le moment, nous vous invitons à ceux qui le souhaitent de venir se recueillir sur le corps avant que nous puissions lever parce que l'heure avance.
Nous allons demander donc qu'on puisse lever les corps. Salam, un petit photo.
tikali moko oyo ezalaki ya suka wana Yete. Tangaki mokapu ya Job, banza toko kozongela kutanga yango. Wana bandeko oyo bayesima. Tango nyonso ezali mpona kondimisa likanisi ya lisekwa. Po tomonisi na kati na lisolo banda lobi ete liwa ezali bobe etumbu kaka Nzambe apesa biso kolia lisumu ya Adam na Eve. Alors etumbu wana Nzambe asilikaki tango aza kopesa etumbu wana. Azaki na kanda makasi. Pona nini? Batu babebisi. Pourtant, ye tango atielaki bango nzete wana koyeba malamu pe bomoi, azalaki na raison. Azalaki deja bandi kotia lokola mibeko, efana ba. Yebiki mibeko yango wana ndiye batela biso. Soki balobi ke bana pite. Eza mubeko nene, eza mpona intérêt na biso. Po tango kendo kanga maladi oya mabe oyo. Okay? Kebana bitumba. Mais okoko toboka liso. Tika bitumba, tika koswana, tika kofinga, tika koboma. Alors Adam Jehova pe asalaki na lolenge wana bandi kopesa nde mibeko pana. Walikenze te wana balimbola kango na balolenge ebele. O basalaki boye. Non, ezalaki nzete. Soko tangi na Genèse chapitre 2 verset 9. Nzete mibaleza ki wana. Mususu nzete ya koyeba malamu pe mabe, mususu nzete ya bomoi. Mais oyo ya koyeba malamu pe mabe yango na batu ba interpretaka ndenge ba. Mais pona kondimisa kezaki penza ba nzete. Bon. Nzete ya mibale wana eza nzete ya bomoi. Donc yango eza ko permettre bango tango baza kolia yango ba vivre seko po Nzambe asalaki bango pona seko na seko ezali mpo bakufa te. Yango na mukanu na ye wana elongwa te eza kaka. Sikao boye tozali na tango ya etumbu. Alors etumbu yango ekosila. Donc mutu soka kufi akei na vie mususu te. Non, s'il vous plaît. Le but tanga ki monika. Amin. Jean chapitre 5 verset 28 à 29 elobaki polele. Tangu bango nyonso basana nkunda bakoyoka mongongo ya Yesu. Balui anana nkunda. Bakoyoka mongongo ya Yesu. Bakobima. Baoyi basalaki malamu pona lisekwa ya bomoi. Baoyi basalaki mabe pona lisekwa ya kosambisama. Donc bakobima kaka ndenge Lazare abimaki. Tangu Yesu abengaki yango wana meme mukufi musali ya mabe oyo brigand oyo azaki na likola ya nzete ya pasi tango babomaki ye ya bongolaki motema sur place asengaki Jésus tango kokoma na bokonzi na yo kanisa ngai yango wana alobaki na yete alaki tu seras avec moi au paradis yango to limboli paradis yango zali mon grec qui signifie parc de plaisir elanga ya bisengo donc ezaka kama belo yango na Nzambe kobongola ezaka ka liloba ezaka kama belo yango wana mukanda oyo eza komonisa yango penza polele un monde meilleur et proche oya kolinga kozwa ta exemplaire moko maleki eza mingi eza komonisa ndenge Nzambe akozongisa paradiso awa na mabele otangi yango na biblia na yo tokozongela mukanda awa na Job Job chapitre 14 verset 14 à 15 soki mobali makasi akufi akoki kozonga lisusu na bomoi wana eza motu na Job me yoka ndenge ye moko aza koyanola mikolo nyonso
ya kotindama oyo natindamaka na musala makasi nakozela tintango kobondisama na ngai ekoya yo azoloba na nani azoloba na Jehova yo okobenga mpe ngai nakondima okozala na mposa makasi ya musala na maboko na yo maboko ya Job esalelaki Nzambe misala kozala na mposa donc wana azoloba polele ke okofuta ngai moni yo okobenga pourquoi alobi okobenga ntango nyonso Yesu abanda kosekusa bato azalaki kobenga Lazare bima epai na mwana mwasi Tabita kuli elenge mwasi lamuka aza kobenga yango wana Job lokola ayebaki yango ayebeki yebe akobenga ye akobenga po Nzambe akokobosana misala ya maboko na ye yango wana mama Chaiso asaleli Yehova mingi plus de 20 ans ndimi ete Yehova kobosana mpe misala ya maboko na ye te parce ezalaki mosali ya Nzambe makambo oyo naza koloba awa ateyaki yango epai na bato epesaka Nzambe esengo ntango bato baza kobimisa solo oyo ezali na kati ya liloba na ye parce que diable azojoue mpe role makasi mpo na ntina etali mowei alingi kondimisa kaka mutu akufaka te dès le début ntango alobi na Adam okokufa solo eyoka ye ndenge ake koyebisa okokufa na yo te okozala lokola Nzambe moni eloko ekosi epesi eturisima epai ya Eve ntango aza kotala nani biloko Nzambe akela apata soko si okoma na mwanda otala makambo oyo oseya isalaka tala nano soleil ndenge ngalaka wana okokotala na miso oyo akreyeki yango aza ndenge nini donc mwasi wana akanisaki makambo mingi nalobi nali yango ngapela koma lokola Nzambe soka likuta bakufi moni Satan lokola azalaka na makanisi wana kokosa bato yango wana ya kobongola systeme mosusu molimo ekufaka te lisolo alobi elimbolaki polele molimo ezali yo na ngai nani ya mape ezali molimo donc ame ezali ekelamu ya bomoi mais esprit yango nde eloko mosusu bokasi ya bomoi oyo Nzambe atiaki na nzoto mutu yango wana ebengami nde esprit Biblia ya français amonisaka yango mpenza polele l'âme et l'esprit nzoka nde Biblia lingala surtout tomeseni kotanga oyo lingala ya makanza place nyonso na âme alobi kaka molimo place ya esprit alobi kaka molimo yango wana bateji bazana mobulu na likambo yango wana tosengaka oyo akondima koyekola Biblia ofele ayekoli yango akozwa mateya ya sikisiki oyo eza na kati na voilà c'est pourquoi moi maloba ya nsuka oyo tozalaki nango ya koloba nde yango wana komsa mpona kosukisa kosala libondeli ya suka libondeli Yehova tata na biso na makolo Nzambe Abraham ya Isaki mpe Yakobo tikozwa nkembo lukumu mpe masanzoli mpo ete kutakala omonisaki eke okoteya libota na yo mateya oyo tozwi epai na yo engingisi biso na kati na liloba na yo mpo toyeba solo oyo eza na kati na Biblia mpo na ntina etali bawe mpo na ntina etali bakufi yango wana sikoyo lokola ololaki biso elike ya bomoi tomindimisi ete ya solo ate okotika mama Chaisu na nkunda ndenge kaka olakaki yango mama Chaisu akusekwa tondimi yango mpo ezali elaka na yo tondimi yango mpo bilembiti leo tomoni Yesu asalaki ntango azalaki na mabele solo asekisa bitu bakufi tondimi solo ete okosekusa mama Chaisu kasi sikoyo tosengi ete ozala na biso elongo na bozongi mpo diable eza monguna monene azalaka na mposa ya koniokola biso na makambo kilikili mpo asepelaka na biso te salisa biso na bozongi tata po te tozonga malamu moko na moko ndenge tozali awa ndenge toyei na cimetière akoma malamu na kati na ndako na ye etika ete okoba kobondisa biso na nzela ya liloba na yo tozala na mingi ya kosenga epai na yo ntango ekomi mokuse tosenga epai na yo sikawa tobondeli yo tate okokisela biso yango na nkombo mwana ya Jésus Christ oyo azali nkolo mpe mobikisi na biso amen. Mama, nous salutons maman.
Tu as fait le bosso. Tu as fait le bosso. Mais quand le bosso compte en vidéo, quand tu Thank you.